Bon. Kolala kolamuka eza aptitité. Ntongo nyonso tolingi tozolamuka tokumisa nzambe to ne tolaye tosanzoli mpo aza nzambe malamu. Avant tobanda émission na biso, nazokende kotanga message moko sere na soti ndinga aza bongo na Lyon. Alobi, bonsoir pasteur, ramène ma famille en prière, famille Ngoma à Lyon, France. Merci. Frère Nabiso, Abenga Kinga, alobi pasteur, nazali angolaise, mais nalandaka makamno mingi, tozali bongo na Lyon, famille Nabiso Gomez, bondela pour Nabiso, Nzambe na yo, asala ke famille Nabiso, ezonga na bonzambe. Alors, Sœur oya sengi prière azali pe mwana na nzambe mais amoni te ye moko okokate ya mwa sengi biso to bondela. Alors na kolala kolamuka ya lelo petit déjeuner lelo avant to kota na makambo mosusu to banana kobondela ndeko azola na ngai awa toyaka kobondela toyaka kotika journée na maboko ya nzambe mais tokende kosembola loboko na nzambe ekende kotouche famille ya Gomez où ils allaient bon à Lyon. Tant qu'on a dit, tu ramènes bon à Seigneur, tu évites vini bas au mené, tu évites ma ramener aux gens dans la famille ouana. Mais Nzambe na likolo, pour Bible lobi, quoi au Seigneur Jésus Christ te sauvera toi et ta famille. Nanzela na bon monde, Nzambe tinda ki Pierre a genoté à Corneille, na ma sa malam de famille na e bon amaki. Tiquette Nanzela na mela ya ser na biso ou ya benga gina lobi pasteur. Nazana Lyon bondela pona ngai na ebolo balingala bien te mais nazo ba mo français mukena lingala bondela pona famille na biso toujours no bondela Nzambe oza moza zali kolo na nse yo lobiete ba o nyoso ba se ba o se confier na ba sali na yo soki ba sengi likambo ekokokisama talande ko mwasi o na ebiete mais azali touché na caractère na ngai na ba émission ya sentinelle asengi to bonde la fona famille Gomez ezala sauvé ezala ramené na bonzambe membre nyonso to ya famille Gomez et sikanyo so bazali na Angola to na France mbela na nzambe ke nokukutana na bango nzamba tuta bango bakutana na ba pasteur ya solo to baba na pe kolanda Sentinelle TV pour bazala sauvé ba benga ba to bonde la pona bango to baluka ba pasteur ya solo o bazana Lyon au bazali biskalo so ali po te ba yeba ko pesa bomo na bomo panza kolo kutana na ndeko a mwasi a bengi biso Sœur Gomez yemoko aza na confiance na liloba na yo yemoko a mi pesa na liloba na yo pe ba membre a famille na ye ba mi pesa na kati ya liloba na yo to bonde li bomo na komona eskriso amen nzamba za malamu nzamba za mobateli nzamba za monetoli azali Adonai Azali El Shaddai. Ozali Nzambe. Solo Nzambe malamu. O Nzambe nangolo pe mawa. Totomboli maboko pe mitema na biso. Totatoli yonde Nzambe na bomoi. Nzambe na bikamwa mosungi malamu pe kumisama sanzolama netolama Adonai liboso na yo Nzambe na nga mosusu azali te mosusu lokola yo papa monani te Nzambe na nga Nzambe tala bana na yo tosemboli maboko pe mitema na biso totatoli yonde Nzambe na bomoi Nzambe na bikamwa mosungi malamu pe kumisama sanzolama netulama El Shaddai liboso na yo Nzambe na ngai mosusu azali te mo
mosusu lokola yo papa monaniti mosusu lokola yo azate mobateli motomboli monetoli mosanzoli ezali yo nzambe na bibele nzambe mobateli motomboli kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo nzambe moko te akokani na yo nzambe moko te abatelaka lokola yo kombono mozalisi na likolo na nse kombono nzambe malamu kombono oyo abatelaka tombolaka netolaka tolalaki lokola bakufi na ntongo na lelo tolamuki toza na kimia tozali na bomoi tozopema na bombono te topesi yo merci tosanzoli yo tokumisi yo mpoza nzambe na malamu obongwani te yawe papa yo bongwani te yawe papa nalola yo bongwani te yawe papa nalola yo bongwani te yawe yaka lelo tomona obongwani te yawe nzambe malamu obongwani te yawe papa nalola obongwani te yawe kita osala obongwani te yawe osolo yo bongwani te yawe o papa yo bongwani te yawe mokeli na nyonso yo bongwani te yawe nzambe malamu yo bongwani te kololakaki yo kosala obongwani te yawe oyo bongwani te yawe papa nalola yo bongwani te yawe kita osala yo bongwani te yawe e abongwani te aza lolenge moko lelo lobi libela libela tozoleka na liloba na nzambe avant nakota na mateya na biso ya lelo to lisese na biso to témoignage ya lelo mitema mabe ya bandeko ya joseph mitema mabe ya bandeko ya joseph tozali bongo na genèse 37 tobandi na premier verset voici la postérité de Jacob. Joseph, âgé de 17 ans, faisait paître les troupeaux de, ses frères. Cet enfant était auprès des fils de Bila et des fils de Zilpa, femme de son père. Et Joseph rapportait à leur père leurs mauvais propos. Israël aimait Joseph plus que tous les autres fils, parce qu'il l'avait dit dans sa vieillesse, et il lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Ses frères virent que leur père l'aimait plus que tous. Ils le prirent en haine. Ils ne pouvaient lui parler en amitié. Joseph eut un songe et il le raconta à ses frères, qui les haïrent encore davantage et leur dit, écoutez, donc ce songe que j'ai eu. Nous étions alliés des gerbes et des fleurs au milieu des champs, et voici ma gerbe de fleurs s'éleva et s'éteint debout, et vos gerbes l'entourèrent et se pressionnèrent devant elle. Ses frères lui dirent, est-ce que tu régneras sur nous? Est-ce que tu nous gouverneras? Et il les haïrent encore davantage à cause de ses songes et à cause de ses paroles. Amen. Awa, histoire à Joseph, nous nous voyons bien. Soko Betty, Otangi, Genèse 37, Mobimba. Genèse 38, Genèse 30, 40, 41, Genèse 42. Histoire à Joseph, Ezo Kendeti Nasuka. Awa, nazoke na loba na motema mabe ya bandeko ya Joseph. Likamwane ko okutana na yo, likamwane ko okutana na ba fami na biso, yo okutana nango, nga na kutana nango, biso nasi to kutana nango. Me likamu oyo esengeli to te yango, parce que sengeli na bino boyeba, l'homme ne moissonnera que ce qu'il a semé. Oyo yo ozolo na lelo na bomo ya bana baninga. Oyo yo zolo na lelo na bandeko na yo, na bana bandeko na yo, lobi okobuka ngo. Motema mabe, motema ya kanza oza na ngo, eza kindoki, eza li sorceleri, ya misala mabe, eza li kaka foluka delivrance. Soko luki delivrance te, eko suke lo mabe, esuka kaka mabe, paske, oyo yo loni nzambe aza injiste te. Nzambe so ekomita mwa jijima,
apesaka moto na moto par rapport ya nkona na ye, par rapport yolo na ye. Alléluia. Bana ya bandeko ya Joseph. Bandeko ya Joseph ezali li solo moko mama moko atindelinga ngo na Danemark. Ngana baksika ba verset na melira ngo. Motema mabe ya bandeko ya Joseph. Na kikongo bato baebi kikongo balobaka Kanadi nkondo kele di nkuni tula yo na tia beto yo tula beto talange kana bima nange ta tokange dia yo soki etabe nzete etabe za koni chango na moto lamba totala soki rubela biloko ekobela olia parce que nzete etabe za pe munene mais soko tena moto ebimisaka milinga ekoki kobelisa biloko te. Alors, c'est quoi Benginaï? Abinde Kunanga n'a pas souffrir. Bisso, papa n'a pas souffert, Bisso ebele. Bana basi ebele. Bana mi bali pe ebele. Mais tout ça, Abinde Kunanga Bisso mourra moi 5 ans. Tu boya qui est, aya poto, tu boya pe bana ni baya poto. Serre n'a pas souffert, Ada n'a souhaité, ya moi si, Ada moi n'en souka. Yele raya ki poto yoga lagi yo bengi si muninga wa bengi si muninga wa bengi si muninga. Yele raye avant ya ya. Bayo se babino ya na biso mususu waza kuna. Aza na malweka. Aza na bana basi ya boti kuna. Yo zwa passeport a l'époque wana tango wa Zaire. Bana mike baza waya na passeport a mukolo. Donc bana mike baza gina dwa passeport te. Babi mise le passeport batye foto mi bale ya bana sœur na ye. Ser na ye na kini ya tata mo mama moko bana ser na ye ba tiba foto na bango. Ba zupe ba visa po ba yana bana wana. Ye bazo bengi sa ye. Bazo bengi sepe na bana ser na ye. Motema mabe, motema kanza. Alongola ba foto ya bana ser na ye. Ser na ye tata mo mama moko. Ye moko ba ser na ye ba yoke le mama ba bengi ye. Me ye alaksi motema mabe alobi ser na ye fwa soufrir. Bana ser na ye ba koya poto te. Po na ni ya ya poto. Alongoli ba photo ya bana mi balé ya sœur na ye. Bana na bakangi bango suki. Bako tika bango ke ba voyager, ye akima a voyager atika bana wana. Sœur na bango pe ko masambela ka mingi. Akanga ne kanda te ya comprendre. Amoni on peut-être que ezaki nango ngonga nzambe te salama bongo. Ye leur sœur wana komi na Suède. Koko ma komi na Suède. Muto ya yana ya mwasi ya bengisa ye. Enemi na ligoso ye wani. Ba famiyo ya wakuta bafanda kana poto. Ba msu ba na France, ba msu na Belgique, ba msu na Hollande. Ye lera ye. Apanzi fami. Akomi chefet, chefte na fami. Pona nini? Paske so omoni muto waza impoli. Azo li respecte mi kolote. Seke ye mwoko waza na sorcellerie do na ki mutu. Na butu waza ka nganga munene, waza ka mukozi munene. Ya mwana na moya ya kou respecte batute. Ya mwana mwana histoire na beti bande kwa Joseph. Joseph azaki mwana muke. Joseph azofana na bande kona ye. Me bande kona ye ba inye. Bande kona ye ba inye. Ba inye kaka pamba. Parce que bande kona ye bazaki na mite mamabe. Bazako tonga papa na bango. Bazako loba mabe ya papa na bango. Me Joseph azaki kwa keno funda bango pa papa na bango. Papa Joseph o azali prophète. O azali Israël. Yende mutu akela nation Israël, nation juif. A tongoli Joseph elamba multicolore. A lobi na katia mwana oyo, ba don ezebele. Na bete la bino di solo 9 don. Azana don ya prophétie. Azana don ya discernement. Azana don ya connaissance. Azana don ya guérison. Ba tongeli elamba ba pesie. Et Joseph a loti ndoto, ba flair ya bandeko na ye, e yeko fuka me la ba flair na ye. Yo kabande kona ye. Yo ngolo babiso toko fuka mela yo. Yo ngolo babiso toko fuka bien aimé. Ndoto nyoso tu ozo lote za très important. Ndoto tu na vino za très important. Somba kaye komaka ndoto nyoso tu. Salaka tu obosa na kandoto. Tepo nzambe alobe la babiso atravel ba songe. Eza na ba rêve na ba songe. Rêve zali ba makanisi na yo. Oza yuko lota. Mais songe zali nzambe mutazwa ko revele yo. Bandoka Joseph bayini Joseph motema mabe ba lobi nini ba lobi Joseph a motema mabe ba kombo benga ye moloti bandoto bo histoire ya Joseph bandeka Joseph ba lobi to teka Joseph to tala soki bandoto ya Joseph ekosimba
Bokobotama 9, 10, 15, mi bale mi satumine. Sengeli boye ba Adana Eve, ba zaika anabana, mi bale kayena abel. Moko Satan zwa kiye, moko nzamba zwa kiye. Kobotama place moko tatamo mama moko, boke ba anabande kotobotama anabango, mingi, ba msu wazo zwa kindoki, le raza na zemi, msu wazo zwa kindoki na hôpital, msu wazo zwa kindoki avant botama, azaka deja ndoki, e le rakoya, akoza na respecte, akoza na haine, akoyi na baninga, abando salaka makambu ya mabe. Bana wana mike, oo ye falaya na bango na potu, basala kie nini. Bana wana pe basaki na drua, loko la yende babengisa kie, bana wana pe bayame ye, mama wana, to tchanga kumba mama leki. Alongoli ba foto bana ser na ye. Abi ser na ye, bana ne bako ya na potu te akobonga. Ser ne fwa tika na Kinshasa na malwe ka asufri. Ya koki kobonga, ba nde kone bako kobonga te. Ya ye poto, apanzi batu, ser na ye oyu, alongola ye, na idio fakuna plasa zalaka, alome la ba, nwa banini, alako kota kibonganga. Tala mutu balongole oba, na idio fa ba memyo ti na poto na swede. Me, o respektara mutu amema na idio fate, o panza fami, o koma kwa ngolo zonso. Alors, ngala mwibe zaka nango sukate, ser oya mutema mabe, ser oyo alongola ba na ser na ye na ba foto ba ya poto te, azaki jeune fille, abala kate abali, abota kate aboti, aye kobota bana combien, aye kobota bana 4. Mibali, basipe, mibali. Me yoka lokola yaza ki moto ya motema mabe. Lokola yaza ki muta makam mabe. Anyokola bate bele, anyokola fami, akabola fami, dosya mutu nyo soto ya fami, soye komi na maboko na ye, yeso ka lobi, oya potote. Anyokola bato, bloka bato, bebsa ba vya bato. Alors, bana nepe bako miko kona. Parce que senye la mino weba, oyo nyo soto zo lona, toko buka ka ango. Bana wana pe oyo, batika la ina Afrika, kuna ba beba na bango, bika bana Afrika. Bana ba bota, ba beba na bango, histoire na bango, destine. Po, obomi destine bana wana. So ba ina poto, ba inga ba zala, bako ma ba European, ba inga ba tanga, ba sisa class tu etu. Yo boyi bana wana ba ya poto, olubi mama na bango fwa soufri, yo signye, yo bonga, bango ba soufri. Bana wana pe, batika ina Afrika, ba soufri, ma yanze koti bango, ba bebe, ma wakutu, ba misukutu ba kufa, tu etu. Alors, yo ye poto. Alors, il y a poto, au comico boto, botu a yo bana na poto ba européen. Mais wota la mama ali kambo, c'est-à-dire, na ope sa bino conseil, ko sa ramte a mabete. Ndeko na yo foli nae. Ata ndeko na yo te. Moutubo koli nae. Moutubo za nae, quartier moko. Moutubo za kamarade, mouta yine klas, orino yine ponanin. E soutou makila na yo. Po moutoua zwa décision, ko longo la ba photo ya bana ya ser nae propre. Ya ti ata enkate, passeport yom ta bimisi te, bat mousou ba bimisi passeport, yem moko pe azan le loko te, ba longoli yo idiofa, okomi Kinshasa, ba memyo na poto, do yo mounye yon noma, me ba nana ba botama na Kinshasa, yo longwe idiofa, okomi Kinshasa, oboyi bana Kinshasa, ba ya poto, bana ser na yo, yo komi poto. Oyi makam, oh ser na ba mwa tikala na kine, mouta mabonde li, yepe a yemine teke, ba salabana nenko, a yemine peteke, ba nyoko la bana ya ebi pete ke ser na ye propre tata mo mama moko alakelake mabe ye fwa soufri bana ne ba soufri. Alors ser wa tika lakina sambe la kale la kaka nzamba sunga bana ne ba msu ba kufi ba ro ba tika li nzamba sa tia lo boko tuetuetuetu. Nzoka ler yo zo sambe la. Yo muto yo ozo tumbo la muto a sambe la. Na vina yo kome kaka jame ko tumbo la muto aza na nzambe. Muto aza na nzambe soko tumbe li yo o kreye ger na nzambe. Parce que les moutouana bano lela, l'ensemble a koyoka prière moutouana et pas na yo ou zala bilelo na bilelo. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Ser oyo, abimagi gang, oyo, a boya bana ba ser ne ba ya, o abima kwa ngolo zon so yem ta kwa famara moutoua fami, abani go bota, et lo wali boso, yena mobile na ye li bale koufi. Mobile a kimiye, li kola bizale li mabe. Lo wami bale, banane mi bale basimbi minduki. Bakomi ba gangster. Bakomi ko viole bana batu na quartier. Banane mi bale mi bale boloko wo. Banane ba suédois ba européen. Ba botama na suède. Ba européen sera koma suédoise.
bana na boloko wo atika na bana basi na ndaku mibale na mwana mususu ya adopta ki ya ser na ye mususu aye na ye ya mwana adopta ki ya nde kwa mobali na ye do akolis aboy ko adopter mwana ser na ye ma adopter mwana nde kwa mobali mobali ya kima atike na kuzine na ndaku na bana mibale bana na oya liboso 35 ans bala abala rate oya mibale 26 ans bala babala rate batuleli na ndaku ye moko mama mobali ya kima ye lokola mobali ya kimi ale amikoti sisiko no pression nos pressions à comment chaque jour à mélanger 4 bouteilles de whisky. Bible lobi oyo tout mutazolo na ako bukango oyo tout mutazolo na ako bukango bana ne amibali basimba minduki pona zotanga makambu sera senga na koma na koma ana zokoma ao mobali ya kimaye soko mobali le ya kimaye ake obota hier la ko boto hier mobali wana sikolo azongela ye lokola makango ye mutalaki premier mois ya ndako makomi makango wa mobali na ye sadi mobali na yaka ale ameli après ake na ye ake pambanda sikoyo le comble place oyo oyo zo ka zo sexa batu pe zo ka chikota nzambe akoma domestique ya mbanda na ye mbanda ko voyager ake Congo ake wapi ya tiko kenga na bana akoma domestique ya mbanda na ye aboyaka kokengela bana ya ser na ye aboyaki komema bana ser na ye melelo akoma kokengela bana ya mbanda na ye akoma domestique ya bana mbanda na ye pe mobali na ye akoma lelo makango na ye ayaka era lingi akei eye akota na solitude alors bana oya ye moko ya basi bamoni pe indeli bakima ndako bana bakima mobali akima atikali ye moko na ngongo bazwebisa biso akoma ye moko na ndako mutakoyede azate akoma kolela lela sikoyo ser wana akomelinga alobi omoni pasteur asalaki ndeko na nga mwasi asalaki mabe mingi nayebiki alandaka yo ndeko na nga mwasi wana alandaka yo azoluka solution amikotisi na kati ya komela na badrog na banyonso akoma kozwa meme bana mike oyo bavwayu wana bakoma kozwa akoma bakoma bamakangu na ye ase respectate bana ne mibali bakota boloko bana na basi bakima ndako moya ko vivre nezate ndako na ye pe moya ko vivre ku nezate parce que akoma muta desordre muta bakwiti yobika muta bakwiti achaka n'importe où n'importe où donc ndako moyete donc c'est wana mama trop parce que betali solo oyo pe yebisa benga yo parce que o alika na délivrance ou bien aluka basali na nzambe balika na délivrance pour to moni ser na wabiso wana muko musu to yoka kaka to bimi to yokute amibomeli na ndako parce que solitude des obeta grave bana na ye batelengana na ya basi na mibali likolo a sundola bana ser na biso bana na mibale bakufa na Afrique likolo ya faute na ye parce que soyi bayaki na Congo so balongwa ye Congo bayaki mbe bana na bakufa te mbe bana na bazana vie bien tala motema mabe ya bandeko ya Joseph bandeko ya Joseph balobaki toteka Joseph totala soki bandoto na ye ekoko kisama alors plan ya nzambe ezali plan ya motote tala ser oyo akaneli ndeko ne propre mwana mama na yo bandeko ne bayaki poto bazaki oblige obengisa ete mais lere baye na poto balobi tobengisa azaki musika na idiofa botuna bato bandu na idiofa ezala wapi basali nyonso babilokola zoya aya pe na bana ser na biso mususu ye motema mabe motema kanza azaki jeune fille azaki na botite aboyi bana ser na ye baya bana wana bakanga bango basuka ba meshe bazoya poto bana wana baya poto te bakufa bakunda bango ser na ye na pasi na motema ayebite ke ndeko na mwasi mutasali mabe metala siko lifute ye aboti bana 4 na mwana moko oyo ya mobali na ye ayaki lokola bana 5 ata moko abongi te bana wana lelo bamisu bana boloko bamisu babali te bazo telengana bamisu bakepa bamolangi kosambele pa bapaster ya lokuta kuna beglize ya lokuta bazo telengana na kotelengana eske bana wana bakomona nzela eske bana wana baza na boloko bakobima soki babimi lobi bakozala utile na societe eske ser na biso oyo amikotisi na kati ya kwiti ya drogue komela na lopipi na diamba na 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 na
na masanga na kwiti nyoso tu makambo ezo salama na ba famille belé na ba famille belé boye biango ezo salama yo ba bengisi yo yo komi olingi ba dunsu ba yate olobi bango ba souffrir est-ce que yo nde mukolo poto mère malou madame poto kuto akufa akenda yo nde mutoko tondisa poto yo nde mutoko kanga poto lelo oyo na bana ya oyo bochaki kate ba roya bakoma poto lelo oyo na bato apusu bakoma poto King Kester papa Wemba ba wenge ba memitala matulu kwa bato na poto ba koti sitala bato na poto na bana ba budena bana bakomi poto me yo bana ser na yo propre oboya ki ba ya poto bana na leo bakufa bana na bakufa parce que yo boya ki ba ya poto yo longoli ba photo na bango yo lobi poto yo otondango siko oya yo babongi oya yo baza malamu siko oya yo baza na boloko wana bakomi ba violer baza na na viol et puis bati batu ba mbeli siko oyo ba kosala combien de temps omoni vi na omobimba liwa bana ser no mi bale wana ego antaka yo parce que yo za motema mabe bande konanga totika motema mabe bible ezoloba bato mitema mabe bandumba ba miyibi lokoso bato ya lukuta ba okota lolate tala lelo ne se ridiculiser oboyaki kobokola bana ser na yo lelo zo bokola bana mbanda na yo pe yo mtozaki premier bureau okomi sou makangu ya mobali na yo le ridicule ne tue pas le ridicule ne tue pas o lion luka nzambe oke komi batela mana masanga nani ase amona masanga pesa mtu solution nani ase amona kuite pesa mtu solution ndeko nanga luka nzambe ndeko nanga luka nzambe ndeko nanga luka nzambe ekomi soni koseka na mawa po motema mabe na yo tala ndenge koti yo boloko tala ndenge na bano ya yo moko bota baokima yo baoko kosipote ote oya basi bakoma soki yo zate bayebi ke yo zate baye na ndako kocheke ba lettre na bango bazolinga meme bakuta anote yo mama na bango yo mto bota bango mobali na okuta linga komono ote ayaka kaka tika mono po koma solo masanga solo kwiti makambo nyonso tu alors soki likambo yo yo zo sala na famille na yo usala na famille na yo proverbe ayaka koloba makambo solo oyo zo sala na ba famille na bandako batu et toucher batu batu ba bomwa parce que nzamba za manam alors kolala kolamuka eza aptidité nzambe apesa kimia nzamba batela botika mutema mabe parce que bandeko ya Joseph balubaki vandole nous allons voir si ses rêves vont se réaliser mais Joseph nda komaki mokonzi Joseph nda komaki roi Joseph nda sauvaki bango Joseph akomaki paf na panea kote ya bato malamu okobotama na mama leki ya mutema mabe mama kuluta mutema mabe noko ya mutema mabe papa leki ya mutema mabe papa kuluta mutema mabe bazo nyokola yo kolela te luka nzambe bondela nzambe pe kokangela bango kanda te biso ba oyo ba fami ba sala ba reunion to ya poto te ba fami ba sala ba reunion ba sundola biso me lelo oyo tukoma poto na nko au nom de Jésus lelo oyo tukoma ba citoyen mboko na nko au nom de Jésus lelo pe to boti si bana awa tukomi pe na bakoko awa netinga na fami na biso mobima na clan na biso mobima na za mutu ali boso aboti ba anglais pe na mutu ali boso aboti ba allemand c'est à dire na fami nanga na memi anglais na memi allemand c'est à dire nzambe nanga zo batelanga peu importe ma kopa ya bato basalaki peu importe ma kamba bato balobaki likopa na bango eza muke parce que soki oza na nzambe oyo nzambe abateli mutu moko te akoki kobotola tala nde kwa mwasi azaki na opportunité ya koya na bana ser na ye bana na bainga bakola na ndako na ye lokola bana na ye mais aboyi bana na baya bana na bakufa a préféré abokola bana mbanda soni na koseka alors journal elo loboko na nzambe touché moko na moko wazo sala misala oyo kosuka kana kolela te na kolegete te benga ser no senga pardon luka un pasteur abonde na pona yo kwiti ekomema yo na liwa ata ba fingi tokolanda Yesu ata ba fingi tokolanda Yesu ata ba fingi
Nakolanda Yesu nalapindai nakozonga na simate atabatongi tokolanda Yesu atabatongi tokolanda Yesu atabatongi tokolanda Yesu tulapindai tokozonga na simate mamati kakindoki Yaka na Yesu, tika mote mama be, yaka na Yesu, tika mote mama be, yaka na Yesu, tolapinda oko kende na lifelo soko bongo amite. Merci, kola la bolamu keza bitilite, frappe, fime.